Bandekwa bolingo mbote na pokwa lelo naza na esengo mingi kozala na bino elongo. Nzambe atina motema na nga vraiment poso nyonso sola kaka makambo etali kopesa ye merci. Et lelo tozo kolobela likambo etali Psaume 105 verset 1 à 2. Olibi kaka kete bana kokumisa Nzambe kopesa ye merci na maso oyo sala na bomoi na biso to me ka kolobela ngo mokili malamu na ye na kati na bomoi na biso. Yango na vraiment bien aimé naza ko encourager moko na moko na oyo Nzambe sala pona biso bien aimé to sala effort ya kopesa ye merci. To sala effort ya kopesa témoignage pembe na biso ya bolamu na ye. To sala rate kaka bato ko bomba tongo eza makambe malamu tozo bomba bomba yango. Mais soki eza mabendo bandi ko se lamenter mokili yoka. To le bape bolamu ya Nzambe. Vraiment, ils allaient important. Semaine où pour moi tout ça l'effort bien aimé, tout comme sans Nzambe, tout peut ça merci. Attends ma quand même qui dans le bac lobby, tout peut ça toujours merci parce que na mokili oh yelo kamuke za la raté. Nyonso ezaka kangolu, nyonso zali ka lipamboli. Alors ceux qui te dit que la fidèle na bloka mike, to ko la pe fidèle na bloka minene. Vraiment ça va pas moko na poko alelo, to kutani boye lobby, butu malamu.